Cœur sensible et bonjour, vraiment gros bisous et outina cœur sensible, vraiment cœur sensible à comment le col a donné prendre la vie, non vraiment tant que nous avons boulot caillou tant que fongo les boy à mon cœur sensible et ça la rabino bien mon corps bossé qui ce qui m'ont tout et ça qui sous chargé vraiment et puis ça va kimia y a un cœur sensible à une apoco à l'élo. Bonjour, gros bisous et vous cœur sensible. Vraiment, ceux qui sont en Allemagne, dans la ville, à Aren, na ke kopé sa wada ni mba mkolo versace. Et ça, ba papa, ou ba lata la tongo, ba versace ya solo solo wana penta ba mkoma ou ya kimia vraiment. Mais pour le moment, à koma na makambo ya mi nene penta, yé le kou la lata ka na 5h, a ti ke ni ba toabe, ya ba 23h, ba mvena. Wadani mamu kolo versas. So ki na kena Suisse na ke kope sa ma mama chéri Brigitte Savane mama na chancel ya vani na Zurique mama gros bise outi na kèr sensible. Wana penza na ke ina famille biologique ma yaya chéri na Paris na sepilaka nenge momi se présente kake. Moi j'habite à Paris hein. Na ke kope sa ma yaya chéri. Gros bisous outi na cœur sensible. Alpha Tungu ya fandi na Paris na Noisy Champ. Mère double. Vraiment son côté ni moi son kumi sinzambe. Place yo ko kakola e penza fo sa ba calculer belé. Mais na ndimite ko komo na place yo ko kakola la e. Ma maman chéri, wana penza c'est mon sang. Alpha Tungu, mère double. Pam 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 baramoko double. Vraiment attends yo oboti ba mi balemba ramoko c'est que ça na muté en malamu. Wana penza c'est ma grande sœur propre. Propre. Bon ça la vous mazouate hein. Mutna mutu na ya na e mutna na leki na e. Vraiment to leki na mutu ya kam na biso na e na pokwa lelo. Balandino so bokolanda cœur sensible. Cœur sensible à Zali chroniqueuse. Oyo a sala comme sala na kati ya réseaux sociaux. Oyo a sepil saka peuple congolais. Oyo a sepil saka communauté na ye. Oyo a sepil saka batwa mangala. Batwa mangala ça veut dire les trois pays là. RD Congo, Angola, pe Congo, Brazzaville. Ne biso batu to poitou mounaka. Lingala na munoko. Vraiment. Je suis venu à la présenter l'émission. Je suis venu à sir ba fani oyo bata la kabiso. Ba fani oyo bata la kabiso. Baza tout d'abord un ba congolais. Baza ba angolais. Baza bata Congo Brazzaville. Mais, ezala ba fani mususu. Baza la monimu ya sorcellerie. Et ça va faire des moussous, baza na molimo ya division. Et ça va faire des moussous, baza va responsable. Et ça va faire des moussous, ba yaka kaka wana po amitia fani na mutu moko songolo, loko la banda auta na mabela ba koko, azali sosa mamu. Na ina lobani parla, bande ngo ba fani o balandaka biso. Ongo sabona na ba chaîne ya bandeko moko na mususu bo sabona na cœur sensible bo sabona na la marraine bo sabona na mama na biso Masianduki bo sabona na mama na biso Moisanza tout consort vraiment na kati ya poto ba chroniqueuse pe ba chroniqueur baza ebele vraiment ba oyo nyonso pe ba sabona na mon grand frère propre ba Didier Masuki. Vraiment, vous abonnez par-ci, par-là. Mais, ba chroni 15, na ba chroniqueur, tout ça l'attention, puisque bateau va s'abonner, na ba chaîne, na biso, bazali, ba sosa mambo, et puis bazana, baza ba complexé. Pourquoi na lobi boue? Yo moutou, o s'abonne na chaîne, moko songolo. Oza fani ya mutu moko songolo. Ape sa kaon niye loko. Ayemi yo koute pa yo vanda kate.
soit y a yebio, mais à pesa kayo même pas 1 euro au son de la balle on a ta yogurt. Donc il pon a ye ozaka kawana loko la fani na ye ozaka kawana oti la ki ba commentaire pona ye kolo chen. Donc avant mon ayo na valeur moko ke zala kakawana pour ye chen ne zala. Et là, quand il par là, ma fani oyo bozala kasi manabiso, et belé boza mi te mamabe, boza ba soro diongo, ba nkadian pemba, pe ba sosa mambu, bino peka kabaki yangantele, c'est ça. Fani, gwa radye, nzamba pesanga yi ba fani o ba yeni zambe, ba zarapenza ba problématique te. Mais dans son loba, na ba fani moussous ou bo sa bona par si par là. Et za nan deko mouba di moko, na za kout na bezwe na tanga kongono ata moukete. Na za na bezwe na tanga kongono ata moukete. Ndeko mouba li wana, oza fani quelque part. Mais tika la fani e pa yo sa. Oye ko salani na ba chene moussous. Ba bengi yo. Ndeko mouba li wana, tout d'abord, elle a sa sorcellerie. Au moins, il y a des commentaires. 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 Tant que tu as des commentaires. Oza sima ya mtu moko boye. Nanu kuta komite. Ape soko boni. Eso zwata enero. Eza pas. Na ajwa yo baka kuzano sima ya mtu. Musala na yo kaka. Natamu yo vani na divano oye togo kwa wana. Ozu misapi na oye mfunga. Ya minene za lokona banzombi. O bandika ko koma commentaire. Nani emission ki a sensible a sali boy. En tout cas komi. Mama. Pardon kout mama bat. Papa. Oza na sonite. Nga y ker sensible tant que moun tando moun dire. Jamais na koko za la pembe ni a moutou. Jamais na koko za la moun kala. Jamais. Mwa na mou balu a tchaka ba commentaire. A tia ba commentaire ya ma be makas. Natan wa monika ke emisyon na Congo check check. Na alo ba kombo ya Congo check check na nko. Eza site na nga yi. Eza chaîne na nga. A tia ba commentaire ya ma be o lembite. Kaka kombo wana. Papa si moutongo. Gros bijou na kèr sensible. Kaka kombo wana papa sinela a sinala nga yi. Ke kombo oyo. Eza kombo moko ya diabolique. Kombo oyo azangi ki ndokite. Kombo oyo etchaka ba commentaire ya mabe. O longwe na Congo tchèk tchèk. O komi sou se pa ya terre sensible. La kilama mabe kino na 10e génération. Nga na bendiote. Franchement. Lodi etala ki le 8. Chien nage koukisi 1 mois. Nzamba zo sumba. Na 1 mois pe na mouni sa va. Puisque e pa yi oyo batu babo na kana bomba. Na lingu tuko bimisa sekre na mote. Na tango yo osate. Sa kuti kwa. Eza loko la gren loko ya mabele. Eza na kata mokili. Na tango gren wane eyebisi oseya ke. Na koyara nga kune tena baksa nombra ba zelo. Me oseya koseka e. Puske ba zelo wane eza na kata oseya. Ezo prezante nombre ya ebele. Siko yo gren ya mabele oza na kata mokili. Onobi osali lo lende obi ke na oke na osea te. Papa, nana posa na yote. Puiske, na koko za na posa na yote, puiske, e pa yu oyo tche la ka ba komantere ya bie, e pa yu oyo zaleli mukala, e pa yu oyo zaleli fani. Ye baka ke, na mukilio to ye baraka. Ndota lindaka ndoki. Muto ya bonzamba lindaka bonzambe. Lumière na ténèbre yo kanakate. Jamais. Et yo kanakate.
Jamais au cours de ma fouta, au cours de maï, au tiamon affaire, mon co est sangana, et salamate, petit gang salamate. Yangwana, yo zala na chaîne, yoana, zala mi pa yo zalaka, puisque, et pa yo zala zali mouta, mi salamabe, et pa yo zala zamoutuya, mi salamou lili, yo pe le colo zali ndoki, ozali satana. Sorodio mon kadia pemba, souke la kakuna, s'il vous plaît. Souke la kuna, s'il vous plaît, cœur sensible. Azo moukayote, na ba émission na ye, oti la ki ma commentaire. Oyo ki papa, salangele, pesa l'attention. Salangele. Oko kamata ni sadmoua mi nene, wane zanga forme. E salaba singa, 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 singa. Au fan na divé toboka on le que tika na comme la terre sensible boy ça l'attention na ebioté et ça va c'était à conduite au kokuta na kati liboka ba la ligne sur la terre sensible na soyez bisa ndé ko papa moko boye ami tiaka pa na place na été ami tiaka na place na été ki mu kala na yo wana bafuta ko ni eloko muto gope oyozo sa ela ki muka la bandeko aza ingrat pe aza ingra ako reconnaître yote jou msu sala kaka keba okomona ndengo ko sambo ko la bonga kala ya mwana ebisio sala attention na zaka kana kati ya siji na biso ya bafani oyo bazala kasima sima. Il y a un cœur sensible, il y a un tout songolo. Ba fani wana ba sungakate. Ba fani wana ba lukaka et pa yi mbonge zali ya ke atye moutou. Aba ni kokoma, daka, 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 daka. Hey, boza normalite, ata moukye. Soka mouni ke koune zo simba soujita longo kuna ake kote moussous. Ba za wana kaka don gifo. Bata la kabiso ba tosa la kaba émission o nzamba sali grâce tosa na parole na kata munoko tosa na maloba nga na koko loba na video o ata 10 heures du temps na bon na zolo ba kaka na zolo ka maloba te baza sima sima kaka ko ba betsa ba mabaku boza wana sima sima ko ko makama be boza wana sima sima po ozala mukala e pa ya mtu mo kutu na sima na ye Azako te lo kote, nan kuta komite, azako tu e lo kote na mokili. Me yo sa simana ye. Moussou so komon azali tonin fwant. Me yo komon azal sima ya moutou. Ake sima ya moutou, po akoli sa ba emisyon na yete. Ake sima ya moutou, po azrane kaka mou kala, ya kotonga kabatu, Yako koma kaba commentaire ya mabe. Yako tchaka ba commentaire. Yako tchaka division mama kolate. Yena ajo ayo kaka ki mukala na sima ya mou. Hein? Zala lo kola. Ba tete la. Oh, George Djunga. O tete la ke manfumbe. Zala lo kola ba tete la. Ba zala ka, ba mi pe saka. Valère. Ba tete la nous bozo a gros bise ou fina kèr sensible. Ba o tete la nke man fumbe. Ba sakabo wungu la batute. Soko ke na ba kongo. Ba to ba bengi ba ntandu. Muntandu ba sepe la ka. Koza mo wungu la moutute. Hein? E pwe e loko bo bozo na kana RD kongo na ebisa bino soko e bakate. Ba to ba kansaka ke. E kolo moko songo lo oto ye mwana ba to ba zana lo lendo. Ba tu basa so kindenge ni. Or! Muntani. Ami pesa ka valer. Muntani basa na lolendo. Muntani don kiko. So kina tani makamuna bango. Basa ba terrible. Yamana tango za loko la muntani. Ngana koza mukala ya mutute. Chame. Chame. Meyo mama mukolo yo na ajwa yo yo tata mukolo o na ajwa yo
aux appels responsables na chaîne na yo, aux appels responsables na katanda na yo, aux ana mubali na bana soi-disant, aux ana mwasi na bana soi-disant. Où mi pesa valeur ko mama? Eh papa nanga. Où mi pesa valeur? Nini kaka? Kaka kutulu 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 sima ya mutu. Tant que vous avez qui chroniquez, ou bien qui chroniqueur, aussi bien qui contrôle la moutou, que si vous avez une terre sensible, vous avez un conseil, que vous avez un bandage dans les réseaux sociaux, on a fait un déni. Mais si vous avez un katia moussalango, au commune moukala, vous avez un sac à nez, vous avez un tio, vous avez un canin. Conseil moko. Papa si ba pesa kinga ita una banda chaîne. Aïe singa abi ma fille. Kèr sensible. O moni tengo fongo di chaîne na yo. Naza mou te mama be moko na yo te. Zala yo. Kèr sensible. Na yebi ke kombo na yo za makas. Zala yo. Sala mou sala. Ata fumin zindi mou sele kete niya o moko ako bi misana o yo te. O sala penza ni sou komo o tongo la chaîne na yo. Donc conseil on a peso ya mwana zala yo nemo zano za kèr sensible zala yo o evita mou na tali boye na tali na musima ta mou na zongi mou tunga abi oh papa merci beaucoup na toli o si konde na zabo na zalinga na koza mou kalate. Ya sima sima ya mutu pona kuluka ba problème na mokili okomona place moko mutalinga ka yina no yote ayiniyo mutalinga ka sakanela na yote asakaneliyo pona nini ozamu kala ozamu wana bitinda na chroniqueur na chroniqueuse moko o eza penda ki aza penda na valeur te na miso communauté. Bosa la batu ko. Bosa la batu. Ba fani oyo bolanda kabiso. Bosa ba responsable. Bosa ba tata mikolo, ba mama mikolo. Botika kolukila batu ba problème. Soko monike, o se plaka na kèr sensibilité. Par exemple, na bengi hôtel. Na bengi hôtel. Na tango moni ke na pesa ko kanda. Soit na elobe. Soit nenge na kandi ki tamba le pesa ko kanda. Soit o tali boye. O moni pensa ke. Ye yo tele. Yo matama no aweza makas. Me yangande ke kota ke pesa ko kanda. Ko sabone na yote. Osa na droit na yo. Osa responsable. Tu peux aller là où tu veux. Nga na kanyo ba singate. Mais ko tiaka ba commentaire moko inutile. Kosa la sima ya mutu moko o komise fan. Po ozwa ka ba problème akuna. O memi na chaîne ya bato. Ba duko koma bi koma koma. Bosa la ngele. Siko yo. Et ça, c'est un moment où il y a une décision. Natame, correction na boite. Na boi correction te, puisque na kokate. Bon, la nagaye très bien. Oye, ça y est, pensa que au beninga. A cœur sensible. Vraiment, dengue au salaka boye, au zon saka boye. Et ça, pensa bongo te, faut ça y la kana boye. Oui. En tout cas, na linga ka batande wana, se pila kana batande wana, on dirait na koufa. Puisque ça va être un marché, naza ya kokokate. Ndana linga akutu mtu akojenga. Kendengo lobela kaboye, ndengo sala kaboye, ndengo zonsa kaboye, sala kama mke boye, okotela pe lobeli yango. En tout cas, mtu ndengwana nako zonga sima, nako tala conseil opesinga, nako sala yango. Critique peut être bien. Mais ba critique tant que tu yambakango,
Oye barake, ndeko oyo ndenga kritike, azo kritike na ndenge moko ya bien, azo kritike na motema mabe, azo kritike pour kitsa yo, azo kritike pour yina yo, toye baka. Omonye, na tango yo so lobali kamo na moutou, osa ko s'adresse na moutou. Aksan, oyo lobeli. Eye barake, eza aksan moko ya mabe, soit ya malam. Parfois, ko ko lobana mwana ke, pesanga maye, mwana yko peso maye. Pesanga maye ko, mwana pa akumona ngo, empe komish, akumona ngo empe drôle. Po aksan yo lobeli. Ya wana zo, nasolo bana ba fani nyon sobo zaka sima sima ya bat. Bo koma ba mi kala, bo pesaka bat na bino konseite, moutou na yo, asala mabe, Abi mata mutangala na defa television. Afinga tabatu. Asala onyon se sengeli. Bope sa katolite. Ozo mwana nyon situe sa malamu. Ah. Na komi. Ezana ndeko mama moko boye. Azala ki fan. Quelque part. Azo koma ipa ya mama wana. Azo komé pa ya tata wana, asa ki fan quelque part. Si ko tanga komé lo komo ko boye, et sa ki penza biente, fan wana ya ki kolobani. Ah! No konaka asa pasteur, a mona ki ke, kronikez wana, kroniker wana, asa na misala mabe a envouta ki nga. Bo kebe, boye boza envouté. Okoko zala sima ya mutu moko bo yaza misala mabe, yo za mfute, a komisyon mukala, po ozo anaka mabe na batu. Bo sala tansyon. Mukilu e bebi. Pwiske, yo fani ya mutu moko songolo. Yo fani ya kronikar, ya kronikez moko songolo. Oza wana, ba kronikez msu, ba kronikar msu oyebi bakote, me okomona mutema na yo ekomi mwindu. Na kronikere na kronikeze moko boye. Po na nini? Po yoza sima ya mtu moko boye. O koutina na komite. Me yoko mono za responsable. O komi mukala na ye. Bokeba. Ba mfutime komi turo. Bokeba. So ki kye sensible a ye ko kebi sabino. Puisque na lingi bino mingi. Ba mfutime komi turo. Nga na kotela na tado na nga ye. Wana apes exemple. Mama Anne, la commande bien. Chantal, ma commentaire qui t'a quoi? Bibiche. Romain. Charlotte. Si vous soki bateau va s'en aller, ça va m'abé. A moni que bateau n'a pas de temps, la va l'amour, va s'en encourager. Donc, à ça, il y a des gens qui ont été en train de se Mais batwana ba monya kaka bien bazo komate na tango azala misala mabe boye bake akozwa ba kombo na bino nyo sotwana na butu abonde na ngonzambe bo komi amvute atie bino bina ki tambala mwindu na elongi okomi amvute donc ye na kati ya musala oyo alongo la bilamba azo sala penza ni ndenge ba botela biso pona yo Oholo baka ke, ole ki bango, yo sa ni kolo. Ako yo konzala ke, a fingi kominyote mo bimba. Pona yo, lo kolo sa mfute, o sa na ki tendi ya noir na misu na yo, yonde makambu, ole ki bango, ozo koumi sa bango sans le savoir. Ozo koumi sa mouto a mfuta yo. Ozo koumi sa mouto koutou nan wa komite, nan kouta komite. Grain ya mabeli na kata osean. Ya mwana ba fani o bo sala kasima ya sima ya batu. Bo sala tension, bo sala ngele. To yaki mboka mboka. To zaba nzeta pondu de yoko kuta na liboka. To yaki mboka mboka. To kuta ina base ya drapo. Ya ba mboko to saleli. Soko zana limani. Biso tu to kuta na se ya drapo ya Angela Merkel. Soko zali soki wapi. Okuta nika na se ya drapo. Ya mukonzi ya mboke pa ikolo zali.
yango bosa langele eza anvutima bosa komi yebake mukolo yoko sutuka okomona ke eh ndenge ni pona réseaux sociaux na komana bindeme bele ndenge ni pona réseaux sociaux eza na na swana boye c'est déjà trop tard ko limbi sa muteza ko bosa na te lelo koko ko finga de komo ko boye lelo koko maltraiter cœur sensible lelo koko lo bana n'importe quoi n'importe comment na ko limbi sa na za mutu me yeba eza ko bosa na likamute eza na pasteur moko a te a kabiso wana toza bilenge bana mike ya ba 13 ans pasteur wana e hoter a yusa lobi na mokili fote ba kovanda na batu fote bongisa ka reputation a e hoter a yusa lobi omoni na tango yo swani na mutu na tespo mutu devanga yo tozo swana cœur sensible yo ko sakana ngai te yo cœur sensible yo ke bakana yo eh t'es longi loko la nia ou t'es longi loko la mboua. Pasteur wana a pesaka exemple ma cap. Yo ke sensible yo ke ba ko sakana na ite. T'es longi ma belo kola ma cap. Ndeko oya yo ki di kambwana. A yo ki yango. Un jour a ko limbi sa. Mais soki a moni ata na television ma capu. Ou bien a ke na wenze bazo teka ma cap. Ou bien à mon na documentaire macaque, mbala moko image wana yelie ke mouten te la finira déjà boui. Bozo mona makamisa kana mokili. Mokili o fo koyeba ko vanda to yaki ba paya pona tango mokie to kosonga na biso. Eza na litomba moko te oza sima ya mutu moko boye oyo kuta za elo kote. Yo kutu peut-être parfois kutu leke na makambo ebele o leke na avantage nyo seza na poto yo kutu parfois oza mutu moko ba respectaka me oza pembeni ya mutu moko boye na poto na Afrique partout asa elo kote me okomona oza simana elo kola mukala ozwa na numa be na batu wana pizi sala ki toli ya cœur sensible na batu nyonso o bozalaka bafani ya kolanda biso batu to monanaka na ba television bosala ngele eza malamu te foko yeba eloko nini ozokoma. Vraiment un grand merci na batu mususu bakomaka okomona lobi ke te na lobi lengo na ndenga mabete boyoka bien na lobi te ke bokoma te na lobi te ke bokorje te puisque ndenge mpe tosalaka boye ba erreur ezali au coquille peut comme un cœur sensible qui en tout cas boué correction faisa là pour tous ça y a coco katé mais à taper au lingo finga mais ben un de coco au comment la moto y ose finga oyebi même pas et pas ya coller là oyebi même pas le lingue là yé oyebi coup tata y était mais na qui tende ya noir au balati ça yo et pas ya mouto nan na komite a sape lo kote. O komi an voute yo. Bande ko posa an voute. E bele ba tsebi nan zungu eh. Makambo yo sala kawane za yote. O komo no sa an voute quelque part. Kèr sensible wo swana te. A peso lingala na bete. Boye ba li peyi te. Me lo kolo oza an voute. E pa ya chroniqueur. Chroniqueuse moko boye oyo koma peza fan ozwa ka même un euro oyini cœur sensible kaka boye dans les vides le biba congolais dans les pamba kaka boye to sala vraiment ngele na lingi bino mingi vraiment na suki na ngai awa na ke ko pesa mama na ngai Albertine en Angleterre. Zwa gros bisou outi na cœur sensible. Mama na ngai Jani Bajoko. Zwa gros bisou e outi na cœur sensible. Mama na ngai Jani ki na mvuidi na bonne. Ma mama chéri. Zwa gros bisou e outi na cœur sensible. Mama Esther. Mama Esther. Baksela ngai Kongolo Moussousou. Na ebi ko zaka na Paris. Baksela ngai Kongolo Moussousou po. E salaka ba bien moko bo etalaka.
Mais Esther, dans ces belles, gros bisous, vous êtes dans cœur sensible. Vraiment, la souki pensa awa. Wana to kuta ina libero mususuru. Ah, ma grande sœur propre, Alpha Tungu, na noisy champ, na Paris. Moi, j'habite à Paris. Zwa, gros bisous, vous êtes et pas y a petite sœur na yo. Vraiment, yo l'oubaye qui est petite sœur, nous sala oyo. Tous à l'envo fier. Ngai Alpha Tungu, on a vaï na noisy champ. Ceux qui n'ont pas tambour, n'ont pas péta tolo, n'ont pas kewana lake na ngai. Bandeko, tant que grand sœur n'a pas le bakewana lake na ngai, bonjour dit mais la été pourquoi? Est-ce que na mokili est ça facile au défa lake ya moutou? C'est ma grande sœur propre. Hein? Ma kila ou ils ont tambour na kati na ya mou ils ont tambour na ngai. Alpha Tungu na noisy champ. Mère double, au tali mwaso kumisin zambé, et pas oyo ko kakulaye. Faut ça la examen de conscience. Ata pendant un mois, pour o trouver pas oyo ko kakulaye, mais c'est zapé rare. Vraiment la sugi awa, merci beaucoup na famille, na mamo bimba. Cœur sensible, nde makambu, nde makambu, nde makambu. Ah, soko boye, na ko sali son mokilité puisque osa incapable ke nende ko kongisa village na bino etoni na bosoto. Merci beaucoup, ciao.